Et bien voilà, c'est déjà votre émission qui commence. Super salutation, super dédicace à tout le monde, à tous mes fidèles téléspectateurs, mes fans chéris privés de cette émission. Je vous salue parce que je vous aime énormément et je vous souhaite bienvenue dans votre émission, dans ces nouveaux numéros de votre émission préférée. Toujours à la présentation de votre émission, c'est toujours moi, Betty Masengu, la sublime, l'internationale, la vôtre. Je suis là avec beaucoup de joie et beaucoup de plaisir pour vous présenter cette émission. Merci une fois de plus pour l'attention particulière à cette émission et merci de m'avoir reçu chez vous, dans vos maisons, dans vos bureaux, dans vos chambres à coucher. En tout cas, merci infiniment à vous et merci déjà à l'équipe technique qui m'accompagne pour la réussite et la bonne marche de cette émission. Là, je vois déjà Papa Dav Moubama, les papas de Joyce Davlin, Balobi Dadi, hein, donc boss. Salutations déjà à vous. Salutations aussi à notre Dipro, hein, Monsieur Junior de la CBS, et puis à notre régisseur, Monsieur Samuel, na régie kuna CBS, et salutations aussi à mon PDG, le PDG Ali Maïmona, l'homme social au service du peuple pour les changements, Papa Fire Mwanakiaku, notre cordon, donc comme déjà directeur, notre directeur de la fondation Alma, et salutations en tout cas à tous mes fans, bino bolanda libanda mboka, parce que l'émission passe sur la CBS télévision, l'émission Alma, en même temps libanda ya mboka, donc ba fan na nga tout. Salutations à vous, John Lubila l'exceptionnel, Many Exit, basolo eza na maboko na yo, donc merci beaucoup, la joie Amado Pichuna, depuis Colorado, Esther Mumbanda, donc depuis Colorado wana, et salutations na ma belle, donc la joie Amado Pichuna depuis France, salutations déjà à vous, bisous à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa, voilà. Quand vous me voyez, je suis entourée avec les artistes, avec A majuscule. Donc les artistes musiciens, donc bango mingi mingi babetaka na bango musique ya ba rap, ba reggae, et donc musique oyo eza un peu ils ont révolutionné encore culture, hein, ici, il faut le dire ainsi. Donc, je suis avec mon invité qui est Crashman Kabongo. Donc, déjà, ce 13 février 2018, c'est la sortie officielle ya maxi single na ye, oyo ezali intitulé Dancehall Time. Pourquoi Dancehall Time? Donc, balobi Dancehall Time. C'est en anglais. En tout cas, ils ont sonné kitoko, hein. Donc, mais vous allez en savoir dans cette émission pourquoi titre wana et puis azo préparer nini na sortie ya album ya maxi single na ye. Voilà, je suis déjà avec mon invité, aza ye moko te, aza accompagné na bato ya bureau na ye, na staff na ye. Donc bomona kaka ba jeune swag, propre ebele. Voilà, bonjour Crash. Bonjour madame la journaliste Betty Masengu wetu. Un mot na bandeko nyonso bazolanda biso pour la première fois dans cette émission, oyebisi bango nini? Bonjour na monde entier mobimba, bonjour lisusu na Afrique. Artiste na bino yeyo, bapapa, bamama, ba grand frère, baleki, bamasa, artiste na bino yeyo. Juste naye kosengaka basoutien makasi epai na bino, mpo nayebi ke bino nde bofula ngai, mpo bino bofula bato deya babima wana, bino kaka nde bofula ngai. Juste nasengi kaka maboko na bino bosoutenir artiste na bino yeyo, Crashman Kabongo. Crashman Kabongo, le 13 février eza déjà sorti ya maxi single na yo Dancehall Time. Nayebi te pourquoi titre wana. D'abord, olingi oloba nini na kati? Titre wana eza ke tozobinisa âme, âme kaka nde moto ebinaka. Topréférer tobinisa âme, mpo oyo ekoya nsima tokobeta ba chant oyo ya. Ya éducatif, mais topréféré nano tobinisa nano âme po esala bien. Dancehall time elakisi ke bina âme na temps, c'est dancehall time. Voilà, mais tozonga na mwa moke mpo bandeko baolanda biso. Parcours na yo, tomoni okobimi mbala moko na mpwasa oyo balobaka Kabose, donc abima na ye sa mombonda, donc aopela na ye sa mombonda. Yo sikoyo obimeli na wapi? Ngai nabimi kaka ndeke ndeke, lokola bougie na mai ya misu na ye kua. Bougie atelemaka na mai ya misu na ye, nde kaka Crashman abimi kaka na mai ya misu na ye natelema. Ndusa Crashman abandi vraiment masolo lelo te, mais bato mingi oyo mpe bayebi, bamisusu mpe bayebi te, baokamwa kaka. Crashman abandi lelo te, abandi masolo depuis ba 2005. Crashman abandi masolo depuis 2005. Patience kaka ebele yango ke esali ti tobima ba 2018. Ezalaki na orchestre nini? Wana ezalaki na orchestre moko tocréaki, Jibing Boys. Tozalaki baami ebele, plus de 10 personnes. Tobanda na bango, baoyo bakatani. Crashman lelo aocontinue masolo. Donc lelo ozocontinue masolo, donc ezalaka système ya Wenge. Wenge epanzani, JB epai na ye, Were epai na ye, donc Manda Chante kuna mpe. Donc mutu na mutu azoévolue na bapropre ailes na ye, donc azo kosala eloko na ye ya ye moko. Ndenge mpe yo lelo ozosala album, single disons, ya yo moko oyo touti koloba Dancehall Time. Mais omona te ke badifficulté mpe na musique ezalaka ebele, hein? Yo moko ondimi na ocontinue boulot yango yo moko? Eza nango difficulté, ezangaka te na motu nyonso, difficulté ezali. Mais tokosengaka basoutien, basoutenir artiste na bango, batika ye te. Mutu mosapi moko esokolaka misu te, eh? Mosapi moko esokolaka misu te, maboko kaka mpona artiste na bino. Tokopesaka honneur ya drapeau na biso quoi. Yeah. Mais na bagénération na bino mpe obanga bajeune talentueux te, mpo monake batalent na mboka na biso eza ebele oyo nga nalobaka. Donc ozobanga bango te? Te, naobanga te. Mutu na mutu na place na ye quoi. Mosala nde eloba, mosala nde econfirmaka moto. Tobanga mutu te. Crashman Kabongo abi azobanga mutu te, quel que soit talent na yo, azobanga yo te. Mais na kati ya nzembo wana, mpona bandeko bazolanda biso, osali onka yo moko bien ndeka eza système ndenge ezalaka toujours système ya bafeat, obeti mwa feat moko na artiste moko bien, eza yango kaka yo moko? Eza kaka nga moko, nga moko nabeti de début à la fin. Pourquoi opensaki te mwa featuring moko, surtout na bajeune artiste boye, ata na Fabrigaz le Métis Noir, nde babeta mpe na baartiste mosusu ya balibanda libanda wana? Opensaki nango te? Eza nango bapensées ya bien, mais nalingi bamona nango nga moko nanu, force ya nga moko, après bafeaturing wana ekoya nango nsima. En tout cas, merci beaucoup, Crash Man Kabongo. Que pour vous mettre l'eau dans la bouche, hein, parce que tolobaka pamba te, donc tozana ba preuve oyo ezolakisa que tozoloba pamba te. Mais Papa Dave Mobama, si vous êtes déjà prêt, donc vous pouvez déjà nous balancer les clips de la chanson Dancehall Time. Dancehall Time, eza maxi single oyo frère na biso artiste azosenga ba soutien belé, totia vraiment ba soutien, to mettre main forte pour que mosala oyo ekende vraiment de l'avant. Suivons la chanson et on se retrouve juste après pour la suite de cette émission. Voilà, c'est parti. Bombo clap. Patati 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 patatai. More dancehall mama. Crossman original dancehall. You know you ain't got the what. So all the line let's get it. Till know you ain't got the what. Dancehall reggae dancehall. Till know you ain't got the what. So all the line let's get it. Till know you ain't got the what. Dancehall reggae dancehall. Reggae dancehall, rapidité, tonalité, vivacité comme original Cashman, the guy. Yes, I come in that chicken down na sa push boom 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 boom. Woman boom boom, Cashman push dans les dancehall. Tout le monde est paniqué, good dog sol man. To Miami, to Miami, to Miami, yeah. Dancehall, till know you ain't got the what. So all the line, let's get it. Till know you ain't got the what. Dancehall, reggae dancehall. Till know you ain't got the what. So all the line, let's get it. Till know you ain't got the what. Dancehall, reggae dancehall. Y'a pas de chier, ma ligne des consignes, des signes de style. Dancehall jusqu'au sol, accord des belles écoles, c'est mon col. Tu te retrouves pas au mode money. Check it, check it. Bandit sa famille.com, c'est crash man man. À la rime quand je pose dans les dancehall, accord on est d'accord. Faut pas paniquer, il faut pas paniquer money. Hey, hey, eloko ya mokolo. Dancehall, Cosma dancehall, Moaba dancehall, Chris Mansol, original Rumbo dancehall. On va danser ce soir maman. Original dancehall. Till know you ain't got the what. So all the line let's get it. Till know you ain't got the what. Dancehall reggae dancehall. Till know you ain't got the what. So all the line let's get it. Till know you ain't got the what. Dancehall reggae dancehall. Baby girl push push dancehall. L'ambiance au fait turning on a dancehall. Oh yeah. Approchez approchez venez danser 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 body move move. C'est reggae sol sol sol. Listen à dancehall. On boussole. Le rythmétique fantastique. Nabini c'est dancehall. On boussole. Le rythmétique fantastique. Dancehall. Till know you ain't got the what. So all in line let's get it. Dancehall. Till know you ain't got the what. Dancehall reggae dancehall. Till know you ain't got the what. Dancehall. So all in line let's get it. Dancehall. Till know you ain't got the what. Dancehall reggae dancehall. Till know you ain't got the what. Dancehall. So all in line let's get it. Dancehall. Till know you ain't got the what. Dancehall reggae dancehall. Till know you ain't got the what. So all in line let's get it. Dancehall. Till know you ain't got the what. Dancehall reggae dancehall. Et voilà, donc, moi, maboko, po, bon, mon arabe, chaîne soit charisme belé. En tout cas, franchement, sans vous mentir, osali quoi bien. Félicitations, hein. Beaucoup, merci. Merci Betty Masengo wetu. Talara yo ondimi yango. C'est que mokili endima. Merci. Monde entier ndimi po Betty Masengo ndimi yango, donc monde entier ndimi yango, ba champion Kaimbe na Kenya bandimi, ba Blaise Kava Igwe na Kenya wana leader andimi yango, ba John Lubila l'exceptionnel bandimi yango, ba Kabongo kuna na États-Unis, master ya John Lubila, donc Kumu Katalai bandimi yango. Andimaki yango na vie John Lubila. Bandimaki yango déjà na partie ya ba États-Unis kuna ba confirmer masolo normal. Donc bakumu Katalai kuna na ba John Lubila l'exceptionnel bandimi yango, donc moto akoboya yango aza te. Donc esengaka ba soutien, eloko vraiment ekende vraiment de l'avant. Mais namoni rythme moko beti wana. Wana eza ba reggae dancehall. Tolandi balokolo ya bavi na biso ba simple, eh? Tobeti ba reggae dancehall wana vraiment. En tout cas, wana ba inspiration wana ezoutela wapi po beta mpenza eloko ya boye oyo mutu so atala ondima teke eza yo, eh? Taka na ebele batimide, oloba no malembe, calme, mais obeti eloko ya kitoko boye. Eza kaka boulot, eza boulot, concentration. Soki otravaille mwa trop, osenti inspiration ya bien ebanda oya ocréer biloko moko ya bien, c'est ça. Mais mpona bandeko bazolanda biso, babiloko oyo, eh, so tozwi nano ndenge obeta, eh, totie yo awa. Tokoki kotia su nani su pembeni oyo mpe fara fara totiki bino après biso kaka toye tookonte nani aleki moninga. Question wana na Congo to na libanda to monde entier to? Tobanda nano na Congo. La charité bien ordonnée commence soi-même, donc commence par soi-même, eh, donc tobanda nano na Congo, après soki tokei siko libanda mboka. Moni bastyle oyo nga na beti eza ba international, eh? Eza international. Tala kaka na koti na rai ya vie na ngai Fally Ipupa, toke nzela moko mpo nga naya na sikoyo na vitesse Android, vitesse Android. Vie na nga Fally ayebaka ke azwi esu international mosusu na kati ya bakini na bakongo, mais na bakini awa, ah, nayebi te, eh. Nayebi te, baartiste ya talent mpe baza na bango ebele, eh. Baza ebele, nayebi te sikoyo so na otya nani, eh. Tangela biso ata mibale kaka. Mibale, ah. Innoss'B mpe akobunda na ye, eh. Innoss'B akobunda na ye mpe nani lisusu? Donc tokoki kozwa yo, totie mpe Innoss'B awa, eh, bobandi kaka fara fara, nana oleka moninga, yo oleka Innoss'B to Innoss'B moto akoleka yo? Namoni mpo otangi te bagaz, bazali bagaz Mawete, eh, bango mpo babeta barythme wana, bamarshal Dixon, bango nyonso wana, bango te, eh? Te, natangi Innoss'B mpo nayebi, ah. Soki aye public nde kaka nde moto epesaka bato, eh. Public kaka nde moto eza te ke nakoloba ke o ngai so nabeti na koleka ye, rien. Public nde kaka nde moto ejugeaka, jugement eza kaka epa public, ouais. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Mais en live, hein, toyoka mwa eloko moko boye en pleine émission, tala kaka, eh, donc bato ebele baolanda biso en ce net moment, hein, baben Dicap, grand réalisateur, baolanda biso, bakumu Katalai baolanda biso kuna na en direct na États-Unis, eh, na ba John Lubila l'exceptionnel, Many Exit, eh, baolanda biso, eh, sala bango mwa eloko moko esepelisa bango quoi. Till know you ain't got you what. So all in lie, let it get there. Till know you ain't got you what. Dancehall, reggae, dancehall, dancehall. Till know you ain't got you what. So all in lie, let it get there. Till know you ain't got you what. Reggae dancehall. C'est ça. Voilà, merci. Moi, maboko, donc, kitoko makasi. Donc, ba rythme wana, en tout cas. Et je pense, bozo sepela na yango, eza apport na yo na musique, hein? Pardon? Eza apport na yo, oyo kobakisa un plus na musique na biso. Eza mwa un plus toyobakisa na musique na biso. Un plus yango wana. Mais mpona bandeko baolanda biso, baproduction c'est comment? Ope tokomona Crashman Kabongo en production quelque part, c'est possible? Ouais, c'est possible. Oyo otiaka paquet na ye, tosali masolo ti so toza na biso disponible quoi. Okozwa comment? So mpo bazwa ngai, il faut bacontacte numéro na ngai +243 81 61 00 183, +243 81 61 00 183. Wana ozwa Crashman vraiment na WhatsApp, appel normal, kitoko. Voilà, je reprends le numéro pour la meilleure audition. Le numéro de notre invité, Crash Man Kabongo, artiste musicien waye na mupepe ya sika. Na kati ya monde ya musique congolaise, aye na vitesse ya Android. Oh là là, waouh, c'est génial. Hein? Balobi, oh là, oh là, oh là, c'est pas pareil. Donc, le numéro, c'est les 00200 43 81 61 00 183. 243 00243 81 61 00 183. Donc so bobengi baproduction, bolingi komanager artiste aza na ye disponible, bobengi kaka na numéro wana, bokozwa ye, ekosala vraiment bien makasi. E biso mo mpe toza wana mpona kotia vraiment bacoup de pouce na maxi single oyo Dancehall Time et accroché po toa mpe sur ekoaccroché. Donc voilà. Diaspora na biso baya libanda, baosomba bor badiaspora tu baza libanda, bamare na biso, bapere na biso, bavieux, bamasa, bapetit, baosomba bor. Donc eza déjà disponible déjà le 13 février na baplateforme tout. Plateforme tout eza disponible, ouais. Meka mpe koexpliquer lisusu mpo moto alingi azwa yango, mpo mikolo ekomaka système ya baplateforme, atélécharge, asombi, bakoki kosala ndenge nini? Eza na totyango na YouTube ya Ndombolino Leader ya Congo Promo mpe ya vie na biso Raf Ngindu, ouais. Soki olingi otélécharge yango, okoti wana, otélécharge image, c'est ça. Voilà, bo télécharger image, ozala vraiment bien parce que dans nzembo ya kitoko, bino bolandi, donc bosepeli nango bisika boza, botélécharge yango na site ya Congo Promo Télévision. So bokoti, botélécharge image, et so bokoti mpe na Ndomolino Leader, botélécharge et ozala bien. Artiste a percé, hein, donc voilà. Mais awa na Kin, bapromotion c'est comment? Parce que poto déjà, diaspora déjà bazo soutenir, baosomba bango sikoyo, donc na système na so bakine awa, c'est comment? Et ozala ndenge nini mpona sortie officielle wana le 13 février, le 13 février? Tosalaka système kaka ya retrouvaille, bayaya tokaboli mwa moko moko ndenge ezalaka nde boyebi. Tovandi, bamasa mwa moko moko, tozoyoka mwa musique, ouais, c'est ça, à l'Espace Mama Chibangu, hein. Wana vraiment mare na biso aosoutenir mpe bamakambo kote oyo na ndenge moko ya bien, quoi, ça va. Voilà, nous sommes déjà à la fin de notre émission News de Kin avec moi, Betty Massengo déjà. En tout cas, c'était vraiment un réel plaisir de vous présenter cette émission et surtout de recevoir pour vous un artiste talentueux, Crash Man Kabongo, oyo azobimisa déjà ce 13 février 2018. Un maxi single qui s'intitule Dancehall Time. En tout cas, bon, consommer en sans modération. Voilà. Quelques salutations, mots de la fin pour la émission. Oyebisi bato nini ba retenir ni na passage na émission na biso lelo? Basalutation na ngai nazopesa na libanda kuna na Kumu Katalai aolanda, napesi na vie John Lumbi, ye mpe aolanda kuna. Basalutation na le vieux Didier Budimbu, le génie d'honorable. Basalutation na honorable Papi Tamba, le vieux qui assire papa social. Et je salue mon ami Christian Chibangu, tala kaka ye mpe aosala makambo ndenge kaka ezalaka. Et je salue Teddy Loya, mon ami yeyo aza awa, ouais. Et je salue Jigoro Kano, un monstre de swag. Et je salue mon ami Zadio, le seigneur de la ville Congolo. Je salue encore ma mère Janine Katalaï et mon père Doris Kabongo. Et je salue tous les familles Kabongo. Et je salue Kimia. Donc voilà, tozwa mpe tozwa mpe staff baloba mwa moke, hein. Ozwi mwa libanga kaka nde ezalaka. Merci beaucoup. Nga nkombo na nga Tedi Loya, naza ami artiste. Tozosoutenir ye, bamasa tosoutenir masa na biso akende liboso mpo lobi biso nyonso mpe tose retrouve. Napesi mbote na vie na nga Papi Lola Bukulaka et c'est tout, merci. Ouais, moi je m'appelle Fabrice Stemay, Swagger de Bandalunga. Donc na salutation na ngai nabandi pa ya sœur na ngai Niclette Dianzambi, pa ya masa na ngai Lil Chris Chibango, des autres gars baya na ngai ya tout Bandal nde c'est Paris. Masa na ngai ke Mafumbe leader. Ouais, ça c'est Zadi Congo, le seigneur de la ville. Arrête le temps. Toza na nsima artiste na biso, tozotia maboko, toyebi ke esimba. Tozopréparele bino mpe biloko ya makasi na nsima oyo. Nayebi ke faut bosavourer nano eloko oyo. Le 13 déjà bozosavourer yango, bokosepela ya mingi. Nayebi ke eza eloko ya bien. Napesi bambote na sœur na ngai na kati ya Allemagne, Anita Anael Caris. Pesi bambote mpa bandeko na nga, tout famille na nga mobimba, famille Bulemba. Pesi bambote mpa masa na nga Chibangu, bamingi ya trop, donc baza mo ebele, asepeli. Merci beaucoup. Nous sommes déjà à la fin de notre émission. Les bonnes choses ne durent jamais. Et tout commence bien, finit bien. J'ose croire que cette émission vous a plu. C'était là, moi, Betty Massengou, la présentatrice de cette émission. Et avec mon invité, Crash Man Kabongo. Donc, balobi, tout consommer sans modération. Donc, dans Soul Time, déjà le 13 février 2018, et ça déjà disponible na ba plateforme tout, bo télécharger yango, bo consommer yango en tout cas. Et puis ba production, boza oza na yo producteur obi ozalaka na yo na mbongo na yo, ata oza producteur te, mais olingi kaka osoutenir jeune talent ye oyo aza awa, ole talent ekufa, ekokufa te. Tia kaka pake na yo, baconcert aza na ye akobeta-beta, donc studio mpe akobimisa su bamayele mosusu. Donc voilà, et merci déjà na Kumu Katalai kuna na États-Unis wana na Dallas, donc moninga ya John Lubila l'exceptionnel, donc voilà, basalutation ebele. Et puis happy birthday to you. Ah, donc na bébé na biso akoki déjà 6 ans, donc ya Chloé, mwana ya John Lubila, donc na États-Unis wana, bisous à toi ya Chloé. Et donc merci déjà mama Emily Nzemba, mwasi ya papa tous Pepele ya Mbetolo depuis London, champion Kayembe, Blaise Kava Igwe, Blaise Kava Igwe leader, Chalet Mandoule, Merlin mwasi kitoko na Kenya, la joie Amado Pichuna depuis France et ma belle Esther Mumbanda depuis Colorado. Salutations à vous, salutations à ma maman chérie, maman Kati Bakissa, et merci à papa Dav Moubama, le papa de Joyce Davlin pour les images, Timothée Piana Serge, Christian Bouy. Et donc, bah, ça a été ce belé, notre DT, Timothée Piana Serge, notre cordon. Salutations à vous. Et donc, merci beaucoup à mon boss, l'ingénieur Rafungindou, notre boss de Congo Promo Télévision, Babi, together toujours, on est ensemble, il n'y a pas de souci, on est toujours dans les bons. Et merci beaucoup à vous, chers fans, de nous avoir suivis et je vous souhaite bien de bonnes choses à vous. D'ici là, portez-vous bien. On se retrouve déjà très prochainement. Voilà. Sans oublier à mon vieux Levé Ndosha. Ndosha Mouana, talaka kombo ekimaki mezongi. Leve Ndoshila. C'est-à-dire, aza mutu vraiment ya kati. Merci beaucoup et bye bye. Ciao. Au revoir.